matanga on a mama liwa on doit tout le monde sauter ce que hier au tala mninga te wana komi ozakana enyi pena ya motema ya mabe so pono hier matanga mninga ta kufeli mama kufeli papa akufeli mono yete wa do yoni mtu ozakana na enyi ya motema ya mabe oloba na ete njoka tikanga na charger ta petit au moins OK poto clando OK poto te ya njili roi Charles de l'autre tonjili za 20 kolobana njora te rafini yo yebi okutanga pa Joseph Chako o ya weli saliye bane pa na ngai na forme no tambola kaya ba mama baluba wana ya boye boko to mamuna makambo manikele jwa rafini ofinga ka lo mo benji ofinga ka njiro ba finga bakanga photo to bele bo finga ka to ke alors na fingi déjà na iso ke finga nga déjà to ke tango finga to ke likona ngo na bikeno za na taya mabe lata pantalon etinga na latiboy telema Majigani nzoto mike mena na forme o loketo mukie Kimi Kardashian Kim Kardashian ozo comprendre libumu plat ozo comprendre libele na ngai monde ezate monde na lidusu na katikata makolopo na makole tenga maboyete j'ai des lèvres sensuelles Monica kat Majigani mage maman abana 5 alors ko vanda to ba o quadra azolela alela maman na etalela yo on fait petit ami a fungula champagne afungula champagne ndenge yo ndoko suba na butu so ba kufi yo fungula ba champagne na baliwa ya bato lokwa yo finga ka bibemba bato ko finga te soko lela maman no te poyo mutu chaka na nzungu lia kai okolo bana quadra te soko lela maman na ote ya leli maman na e okolo ba te bino ba manka respect bwendeni villageoise. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azu esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya defwa te. Bana ya 91, bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 93, bana ya Paris. Bolela ki ya tro, tala esika na bino o esengeli bokutanaka. Yango yo! Chez Djonga de. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba, ebongo kote ya musique enga ye. Chez Djonga de, babosani bino te pona kote ya ambiance. Chez Djonga de, ekofongoma mokolo ya vendredi 18 septembre 2020 avec impact na idéologie. Et sengali koyeba ke chez Djonga de, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala. Adresse ezakaka se moko o ezwami na 15e mairie puis Gizme Orly 94 350 Ozamo Bimba. Chez Djonga 2 weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defwa te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende mutu akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende mutu akonde ko palola awa boko sentir betue ba ou différence yena tele mone namira ya nani chez Djonga de. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit matanga vraiment tout tika vraiment tout les là ba o bazali kolela ba o bazali na pas to compatible na bango vraiment car on ne fait pas la fête lorsque ça bouge chez les voisins. Biso juste bon na mon frère en tout cas tu tika quoi d'accord raté les lots bon vraiment to une délégation pe ba romboyer ba se meka manique de John le jour ça va pas d'ailleurs ozo comprendre azala wana assistant na tanga ya babia mama mi azala wana yango na baki yango na bengi wana bengi lokita ya na bengi te na bengi na mina kuya kuya otenga na banga pinga bo banga ina banga ina tinde ki message ya online ko banga ke yaka ya mo ye
Merci Maniké, tout ça la carte de délégation, tout le monde peut y ça. Aïe, tu es de flasher caca. Ah, vas-y. Oui. T'as la papa, papa, on t'a poussé vraiment dans grand-mère. Donc ça veut dire que maman et papa n'a pas. Donc ça veut dire grand-mère. Donc maman a mis son âme repose en paix. Donc toujours à tout Kaboulama, on a papa bon. Problème tout ça mon padi mais son t'a fait il faut Kaboulama. Si. Ça m'a fait c'est la temps père matin aller là dans bateau. Est-ce que Sandrine n'a pas besoin de temps à revenir à maman? Oui, n'a pas ta maman est belle, maman est en dehors, maman est tout le temps tu vas poto, maman est dans l'offre d'habitude, ce qu'on fait ça, maman est dans l'offre d'habitude dans mon fleuret, hein. On est offre d'habitude, c'est un azay chef ten non, ça doit dire $50. Alors quand mon oncle peut pas gagner, on dit nous quand tu vas si gros, ça doit dire $50. On va chanson, c'est maman n'a pas fait lui. Donc on a également le cavalier qui vit, donc azay maman beaucoup, tout maman bien, azay maman des problèmes. Oui, du salaire, on nous a pour la catégorie là, vous avez fait lui. Et salaire, on a dans cette motion ça. Je suis en train de faire des choses qui sont $50 dans 2001. Donc, maman est dans le kilo. Donc, je suis en train de faire des choses qui sont $50 Donc, il faut nous faire peur de faire des mystère. Mais critères à beauté, Pézali, on a levé la montée. La beauté, déjà, tu vas dire que le film est ensemble avec la beauté. Donc, il faut faire ça avec la beauté. Donc, ça veut dire que les gens n'ont pas vu ce qu'ils ont fait. En tout cas, merci de côté de la Moni. Leader Leader dans mon fleury. Ouais, c'est ma mère. Donc leki na ngai sisi na kotaki na césarien makambo kulifaki na sala talaka césarien mwana liboso donc esemaki to ezali wana mabeteka nayebi te kisinzoa pense que chance mama mezaki nani mpona yo mama nazwi mingi epa ndenge na bai pena banai kolonga na bolo nzoka biloko litendi ngabe yayebi ngana obi atina maka nzoka biloko Ken Perlin a moins porte sur Kangama. Assistance vraiment dans eza bien wana eza bamoso musique na base biso nga mpona nga ezala na motema te nga mpona nga bavarde ezalaka na motema te wana eza kaka makambo na biso ya musique mais on a mama liwa on doit tomber sur terre ce que ye otala mninga te wana komi ozakana enyi pena ya motema ya mabe so pena ye matanga mninga te kufeli mama kufeli papa akufeli mono yete wa do yoni mtu ozakata na enyi ya motema ya mabe ngaza za motema ya kufeli c'est mon grand frère se souvient que Fiolum n'a pas maman nae tombé dans le soir Rafine tomba ba comme ça on comme polémique pas s'acharner na mon habité maman na communauté na biso aussi la terre vraiment bon eza kotanga atanga te tala afia mboka ngabo ne bata mboka msuma la bien ba ye mboka ya mabe Rafine tomba na habité afinga ngapa kisundoka na nini continue le famille non ngale dongane sika kienga kaya finga lo moti kama bele na ngeza kitoko kana mabele mabeta ngana mabele manjombo tete afinga na ko sanga ma vraiment bele mwana ngada kesko ta melango te mwana ngada melane milike yene moto mabele ko machina mabele ko machi ngala na problème na été yende angama ke ko fipo mama na confiance sens te yana sens te yete ngala ko na gombe yeta ngala bambujima za aso ngala baki koso na ba na ba weso o bakanga banindi ba sachet ba sac ngana sadebe na so kana sadebe na mani ka bi koko na biso ngana mtabena
ngana muta c'était que ouais ça tourne ya mutamboka ye ngazana alekina lo moko anini ate amukafili linga lo moko ya linga lo moko attention là-bas alekinga kaka ne lo moko na nyoso alekina eloko niskele kindu bati balepe ngakala leseni bali tobota na ye wana ye mtu tosala na mamisalte tosala na makamuso nana 2 3 4 ya linga kana mama mbana lekinga makasi alekinga makasi lekinga kuna nyoso alekinga nyoso alekinga na hata sibu kitoko na hata sengla kitoko tile lo sengla kitoko la kati c'est sengla kitoko chaussette bien na njota bien mutu bien mba bien donc mutu bien linga kana lo moko kindu makamba kamibale bele oui aleki kana lo moko likona ona konti matatu oloba na ete nzoka tikanga na chargé ta petit omoni oke poto aklando oke poto te ya njili roi Richard de l'autre tonjili za 20 koloba na nzoka te rafini yo yebi okutanga pa Joseph Chako oya oweli saliye bane pa na ngai na forme no tambola kaya ba mama baluba wana ya boye boko to mama muna makambo manikele ya mama baluba wana alors ko tazarate no finga rabatu o finga njora ba insémité tango yo finga njora mabele manjo yo molongo le falo longo le sui wana totala oyo za na mona sena yo mabele na omo kozana muneli makasi makolo kusa bomi tozola extrait longo rafino finga ka longo obenjiro ofinga ka njiro ba finga bakanga photo to bele bo finga ka to okay alors na fingi déjà na iso que finga déjà to okay tant finga to okay likona ngo na bike no za na taille mabe lata pantalon etinga na lati boy telema Majigani nzoto mikeme na forme o loketo mukie Kimi Kardashian Kim Kardashian ozo comprendre libumu plat ozo comprendre libele na ngai monde ezate monde na lidusu na katikata makolo po na makolo tenga maboyete j'ai des lèvres sensuelles Monica kat Majigani mage maman abana 5 nango oko yo olala mitro iko nango maboko balali makasi makolo 10 20 ya makasi balali pa makasi osengeli bana tili paka okepa bakati opopesa bana biloko olia toyebisango no na Turquie na Grèce olala mitro poko maboko mani ketuna eloko yo la tsika bana no kaka na nengo vachana ka kindumba ete alaxika bana kindumba batata ebele et puis bana basi c'est mauvais pour l'éducation c'est très mauvais pour l'éducation c'est pas bien pour l'éducation c'est pas bien donc tika barofinga on moni lelo o je ezakaka court métrage non beto long métrage ko na ko finga et place ça ko finga te comprendre au ta village balaxa ko couper parfait balaxa ko la tata lo nyonso balaxa pourtant yo zulu katiko ya Kishasa ya zaka de la ville akoka kongoniku koko na banga za koka liboso sala station na mboka oyo camarade Kasavu ngana botan liboto na yebi donc ofinga njoka te place ngana ça on comprendre elongi na yo ya solo telema ya bana baluba diko suba na mbendo tika te bala tika pe asuba lelo osuba tina tiko yebi yeba ya na PC tosonga boy babi go retiro fwezo mami maman na Jan man kim na dolo ba so comprendre on le bana njora te comprendre ata pala olata teta njora olata bijou na pékinier olata azolata bijou penza ya 18 carats ya 24 carats tant njora olata ruby yote c'est pas yo classe na retard na suka kuna moi messieurs oya internet et salibino na TV kuto zo mobile
balia bien te bozwa ba ministre te bozwa ba pire petit pe ba ministre ba leader pété mais boya kana fingo yuko finga njora te yuko finga njora te njora so manda kuna 25 ans 24 ans 24 ans oko finga njora te 24 ans déjà azana bukolo panga la na oko finga njora te kobola na te ke o ya monga neto soigner mo te ko fingete oko fingete ko ba neto tu comprends donc on soit pendant long métrage yo on soit long métrage na Belgique kasi yango nazoloba ozofinga mpona yo sikoyo moto akufela parent ata mama ya moto akozala na 80 ans aza mwana epai ya mama na ye ta mama na ye akokufa na 100 ans ya olelaka mama na ye babenga ye mpe orphelin. Je te donne l'exemple, on comprend, je te donne l'exemple, étant soi-disant intellectuel, bassesse, il faut comprendre, ignare. Omi ben intellectuel yebaka mutu nyonso akufela parent ba benga ka orphelin ata papa na ye azaki na 100 ans moi azaki na 70 ans bon benga ka orphelin pour ton information alors ko vanda to ba quadra azolela alela mama na ye talela yo o fa pesa ami afungola champagne ndenge yo ndoke suba na butu so ba kufi yo fungola ba champagne na baliwa ya bato lokwa yo finga ka bibemba bato ko finga te soko lela mama no te po mutu chaka na nzungo liaka ye okolo ba na quadra te soko lela mama na ote ya leli mama na ye okolo ba te bino ba manque respect bondeni villageoise yo toi na porte mata yo tala omonien donc pour quadra kuta tala ni tala bien o ba tala longo et sur il fallait me filmer mon bimba me filmer mon barafine on a ti na polan na body ndenge na sel la body bu mo pe ayo ibu muna ona nzaka yo pe ba jane mari pe abo o lo ba kira kwa ale la mama na etalela yo rafine pona eloko olakisi bana na ezaki ndu bafungola champagne ndenge yo fungola champagne ntango liaka mama abino yango atikela malédiction kosuba